makate akokani nayo Yeswe makate akokani nayo mokonzi makate akokani nayo nanguya nayembi makate akokani nayo makate akokani nayo haleluya makate akokani nayo bobele yo Yesu bobele oh bobele yo Yahweh bobele yo naluki na bomoyi nanga Yesu namoni kaka yo Yahweh bobele yo oh bobele yo Yesu bobele hakuna mwingine bobele yo Yesu bobele yo. Merci Père éternel na bomoyi nanga naluki na monite oyo asalaka nga bolamu na monite oyo abatelaka sungaka ngai na libota na nga mobimba azali te yango na ngonga oyo naye ko remercier yo elongo na ma sœur na mon frère aza koluka partage oyo papa nalingi nalobela yo boye na pambolo na opportunité opesa ngai ya koloba partage ya kopartage liloba na yo na bana na yo. Oh papa, quel privilège Yahweh, nalingi ete yo oloba pour na peuple na yo parce que maloba ya moto kopesa kufa kasi maloba na yo kopesa bomoi. Yesu masi azala sima liloba na yo okokisa yango po ete yo zali liloba na nzambo elataki nzoto na bebisi nyonso bokeseni na kombo na Yesu masi ya Saint-Esprit zwa contrôle du début à la fin parce que Bible lobi na biso c'est poussé par l'esprit que les hommes ont parlé de la part de Dieu. Saint-Esprit lobi la peuple de Dieu nzambe na bomoi papa na Yesu masi a to élevé au lisusu. Merci Seigneur Jésus. Shalom shalom mes bien-aimés dans le Seigneur. Na méditation na biso na poko na lelo poto kota na partage toko kendeka wana esika bongo tosukaki wana na Genèse chapitre 28 toko tozotanga sikoyo na verset oyo tosukaki na Genèse 28 verset toza ko continuer verset 10 na senango. Il prit une pierre pour la mettre sous la tête et se coucha à cet endroit. Il fit un rêve, une échelle était dressée sur la terre et son sommet atteignait le ciel. Des anges de Dieu y montaient et descendaient. Le Seigneur s'éteignait devant lui et lui disait: Je suis le Seigneur, le Dieu de son grand-père, le Dieu de ton grand-père Abraham, et le Dieu d'Isaac, la terre où tu es couché. Le Dieu d'Isaac, la terre où tu es couché, je la donnerai à toi et à tes descendants. Tes descendants seront aussi nombreux que les grains de poussière du sol. Balobi bongo nenge to tanga ki na cassette na to yokaki ba ezape na ba cassette na biso précédente. Tango Jacob azwaki bokonzi azwaki lipamboli ya papa na ye. Jacob esengelaki akima Esaü, mais ezalaki na deux raisons. Raison ya liboso Esaü abandaki koluka koboma ye. Raison ya mibale il fallait qu'il Isaac akende parce que maman na ye asepelaki na basi ya mboka wana te. Po Esaü abalaki basi ya mboka wana. Basi ya mboka wana bapesaki maman na ye kimia te. Ezalaki lolenge ya basi oyo te selo bango ndenge bazalaki kobanga nzambe. Basi oyo Esaü akende kobala bazalaki basi oyo bazalaki basi ya kobanga nzambe te. Alors Rebecca ezalaki susu ligne ya ba raison na ye ya kotinda mwana na ye kuna epai ya ndeko na ye Laban. Balobi tangu Jacob abandaki kokende butu ekomaki azwaki libanga atie na mutu na ye alobi nalala mwa muke awa bongo na tongo na continuer voyage nanga. Kolela ya Jacob wana lalaki aza kolota ndoto. Balobi car la nuit le Seigneur descend pour parler avec son peuple. Alléluia. Yango ndeko nanga ko negijaka bandoto te. Ndeko nanga bandoto mingi. Ndoto mingi bongisa bato na vie. Likolo ya ndoto
Joseph akomaki mokonzi. Alléluia. Likolo ya ndoto Daniel azwaki succès. Ndeko nanga likolo ya ndoto bato ebele bapambolama. Nzambe ayaka ko révéler peuple na ye. Na jardin d'Éden, Adam na Ève babandaki ko solola na Nzambe chaque butu. Chaque poko balobi Dieu descendait. Alléluia. Yango ba butu na yo lukaka o tikaka nguna maboko na Nzambe. O dirijaka subconscience na yo ete Nzambe azwa esika amona yo za dine ya ko alobela yo quelque chose. Tangu nyoso na butu zelaka rencontre ya Nzambe. Lokola Adam na Ève babataka kozela rencontre ya Nzambe na jardin d'Éden. Yango mokolo basumukaki balukaki Nzambe. E Nzambe alukaki bango na endroit ya rendez-vous amonaki bango te. Alléluia. Babomba na kipo bazalaki nu, bazalaki na bilamba te, basumukaki. Yango wana ndeko na ngai, lingaka na bapokwa na yo, o preparaka molimo na yo, po ete molimo na yo kene ko continuer et kene ko sola na Nzambe. Lobake wana ezalaki tango badan. Non. Yesu Masia asi azongisa alliance babi azongisi. Alliance na biso na papa. Donc ko solola ya mutu na Nzambe zonga. Yo kenda ke pa ba mama mbikudi. Kaka ti lelo o kenda ke pa banganga. Botala nga loboko, bolobela nga vie. To boyite ba prophète ya solo bazali. Mais yo mokonde konanga tango lala kapongi. Nzambe azaka na besoin solola na yo. Tango yo lala okoya kana profond sommeil. Balobi awa Jacob akoyaki na profond sommeil. Lokola za autaki ko bondela na papa na ye. Ko kende na ye voyage akendaki avec la bénédiction de son père et de sa mère. Nzambe wana ya papa na ye, Nzambe wana oya koko na ya Abraham akutanaki na ye. Alobi tala, omoni place yo lali. Na la kaka koko na yo Abraham. Pena lakaki lisusu papa na yo kena kopesa bango mabele oyo sikoyo promesse wana eyepa ina yo pendant la nuit. Alléluia. Batu musu bakatsa pendant la nuit o bandoki bakenda sa misala mabe. Mais pendant la nuit yo pe mona na Nzambe alobelaka yo. Pendant la nuit ndeko nanga kolalaka na milangwa te. Kolalaka na oyo bakinwa balobaka te ya ko rêver te. Lalaka na mabondeli. Tikaka te molimo na yo sengi bolimbisi nyonso. O sengi makambo nyonso bondeli otangi Bible lali penza o préparer molimo na yo. Okozwa ba révélation, okozwa mituna. Okozwa ba réponse na mituna na yo. Okomona bato bayaka kotungisa vie na yo. Okomona bango na polele na poisa. Bato ebele ba negija ba butu na bango. Ndeko ko negija ka butu na yo te. Ndeko ko negija ka butu na yo te. Tango ya répond na yo, ndeta Nzambe yaka kusolola na yo. Alléluia. Tutala na kati na ndoto, na kati na butu ya Salomo. E na kati ya butu ya Jacob. Jacob ayebisaki Nzambe so komisinga na mboka wana. Soko komisinga na mboka wana. Jacob abandeka kondimela Nzambe ya papa na ye. Nzambe o papa na nga asambelaka. Nzambe o mama na nga ndimela. Nzambe o koko na nga Abraham ndimelaki. Nzambe wana lobi promesse wana lelo ekomi ya yo Jacob. Alléluia. Alobi okobota libote bele. Ba descendant na yo pe bakozala ebele. Bakozala lokola nkona bakozala lokola grain de la poussière. Bakozala lokola mabele poussière. Okokotanga poussière te. Et puis abakisi vous attendrez votre territoire vers l'ouest, vers l'est, vers le nord, vers le sud. À travers toi et tous tes descendants, je bénirai toutes les nations de la terre et je bénirai toutes les nations de la terre, je suis avec toi, je te protégerai partout où tu iras et je te ramènerai dans ces pays. Je ne t'abandonnerai pas, je ferai tout ce que je t'ai promis. Jacob se réveilla et dit, vraiment le Seigneur est ici, mais je ne
et je ne le savais pas. Il eut peur et il déclara, comme cet endroit est redoutable, ce n'est rien que moins que la maison de Dieu à la porte du ciel. Il éleva tôt, il prit la pierre qui avait été sous sa tête, l'adressa et versa l'huile sur son sommet pour en faire une pierre sacrée. Il appela cet endroit Bethel, ce qui veut dire maison de Dieu. Auparavant, le nom de la localité était Luz. Jacob prononça ce vœu: si le Seigneur est avec moi et me protège sur la route, il me donne de quoi manger et m'habiller. Si je reviens sain et sauf de mon Père, alors Seigneur sera mon Dieu. Cette pierre que j'ai dressée et consacrée sera une maison de Dieu, et c'est à lui que je donnerai le dixième de tout ce qu'il m'accordera. Alléluia. Bande konangai oyo likambu ya somo. Jacob azui promesse na kati na ndoto. Jacob tango alamuki alobi Jacob azui kobanga, parce que nzamba alobi ni même na kati ya ndoto alobi territoire oyo mobimba nord sud est ou est eza ya yo. Alobi na nzela na yo pe na kopambola ba nation bikolo ebele, nazali na yo na protégeaka yo pe nazo protéger yo partout oyo yo kokende. Na kozongisa yo na pays na yo oyo, pays obiminga na kozongisa yo, na ko abandonner yo te, na kosala na yo, na kosala promesse yo ngai na lobi. Aza mwana na moto te pona kokosa. Alléluia. Azape mutute po wanga na makambo yo ya lobaki. Alobi na Jacob ete na kopesa yo territoire onyoso, na nord, na sud, na est, na ouest, tout na kopesa yo. Alobi na kopambola descendance na yo, pe na kozala na yo partout, na kotika yo te. Alléluia. Kaka na kati ya ndoto ozwa promesse nzambe ya lola abiaza na yo partout. Nzambe akela lola na mokili alobi azala na yo partout. Mande konanga obengami chrétien, Yesu alobi allez faites de toutes les nations les disciples baptisants au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Enseignez-les à observer ce que je vous ai prescrit, et voici je suis avec vous tous les jours jusqu'à ce que nakozonga na mokili oyo. Nzambe azalaka na yo mwana na Nzambe. Nzambe azalaka na Jacob, ayaki lisusu atindaki liloba na ye, ezongisi alliance na yo. Nzambe alobi place yo ozali wana belela ye, akozala na yo partout. Aza omnipotent, omniscient, omniprésent. Ndeko nanga koloba ngo kaloko ba slogan te, koloba ngo kaloko la slogan moko te, balobi oye oye te. Il faut vivre yango que partout aux alaka ba difficulté aux connaître na libala, ba difficulté aux connaître na musala, et sengo aux nango sikota mususu ozwi mbongo ebele yeba ke nzamba zana yo partout. Alléluia. Jacob alamuki alobi place oyo nga eske na moni nzambe, c'est que place oyo nazalaki presque na porte à lola. Tellement makam Jacob azoloba alobi vraiment soki azui libango alalaki nango adressé ati yango wana alobi na adressé monument moko awa asopi l'huile awendre yango donc a prier pour nango asopi l'huile alobi asali offrande na ye asaki baloba alobi na kosala awa pierre oyo kokoma place moko sacré abengi yango Bethel oyo elakisi maison de Dieu. Alobi soki penda makambu yo lobi, soki penda okopesa nga mboka oyo lokola libanga ekoki kozipa mate, na tie libanga, na tie kondima na nga na libanga oza Yesu Masia. Alobi babi liboso localité wana komona ngo ezalaki Luz. Jacob a changé yango kombo. Jacob a prononcé ba vœu na ye, a changé yango kombo. Alobi soki nzambe yo pambolinga o protéger nga place naza kokende, o pesinga ya kolia ya komela ya kolata, ti ozongi singa sain et sauf na ndaku ya papa na ngai, o kozala Seigneur na ngai.
azui Pierre wana a consacré yango alobi place oyo kozala maison de l'Éternel. Alobi c'est à lui que je donnerai mes 10 dixièmes. Alobi Éternel wana yende mutu na bana ko bonzela ye ba 10 na ngai. Alléluia. Bande kolanga asala ki foi. Azwa ki foi na ye ya ndoto kaka oyo negishaka acha ki foi wana na libanga. Yo lota akaba ndoto bandoki. Mukonyo ko lota pe ndoto moko yo longi. Parce que préparaka ba pongi na yote. Parce que au sala nzambe priorité na yote. Yo olota ka bénédiction na yote. Parce que bénédiction avant kutwe ya bayi bakango déjà. Bande konanga. Yo zalaka ka sir mais otamboli na yo. Tala Daniel wazaki intègre bakangaki lipamboli na ye na ba roi de Perse ni Perse. Ndekonanga il faut que ça la makasi balobi awa Jacob amonaki lipamboli na ye awa Jacob ayebaki ko sele lipamboli na ye na libanga awendraki yango na l'huile pe alobaki na nzambe soki réellement osomona alobi soki réellement alobi soki ezali yo tangu na kozonga soki nazongi na kosala ngo maison de prière. Bandoto mususu pe eyake za nzambe te. Nzambe alobi aza nzambe ya basini na ba prodige. Ndeko nanga bondele pa nzambe alobi nzambe soki yo. Soki alias wano salingai na yo lobi nango soki ekokisami nzambe nga na kosala boy. Soki eza ya nzambe kokokisama. Alléluia. Babito chaka foi na biso na biloko nyonso te. Kasi dans toutes choses il faut prier et chercher la volonté de Dieu. Nzambe apambola biso penza tokutani lisusu prochainement tokokota kaka na kati na partage na biso tokostili sa Bible mon banangolu na nzambe. Nzambe akopesa biso makasi vraiment toyeba bandoto na